En plus, maman livre peut ayébiter et loco au yeleka. Ndenge ba côté langa ba joka mbongo o ya pesa kanga oui. Bango kutu ba yagi babi maman pesa maman livre pesa 100000 dollars. OK, izaki 100000 dollars te. Kota la bébé a 7 mois na nazana maboko. Jize atike na bébé 7 mois na bana na nyo. Oui, moi ça daddy. Atike na nazana bana 5 na nwana. Atike na 7, ninga nazana 7. Oh yo ya kuta ki mi balé na oya boti 5. Alors bébé 7 mois. Donc kota la bébé wana nanu. Passi, eza passi, eza passi, ata balobi toka mwa liwate men, eza passi, eza lagi. Message est en Akatia, Chers internautes partout dans le monde, Bolinga site même sur Congo tout lingana lelo vraiment. Na pesimino ba mbote ebele ebele partout bozali na monde entier, na pesimino ba journée malamu na bututo na moyi partout bozali. Bino nyoso bo s'abonner na site lelo na yeko yamba mama Mandolina Vive ya papa na biso sans souci artiste et comédien munene wa tika biso et salimi kolo ebele lelo tozala ba sujet mo ebele ya ko solo na nae naza na kati en pleine famille non na kati ndaku nae nae vraiment tout solo na mama Mado. Bonjour maman Mado. Bonjour Bofi. Maman Mado, tout cas rumeur aux circuler qui mettait à Koufi bah toi monde tu vas les gars yo kayo. Et puis, il y a une relation qui est en train de se mettre. C'est présenté dans le monde entier. Bazolanda, Bayebi, va comprendre où il est allé. Merci. Nga Mado Bialo. Veuve à sans souci, petite sœur Madilo. Météo, Azalé qui a sans souci propre. Donc, même mère, même père. Le papa, il y a un bon ami. Comme on est vrai, comme vrai nom est Zanan. Météo, comme on est Maton de Matéa Arthur. Matéa Arthur. Ça remet réseau circulé. Vous en avez WhatsApp. Vous en avez très connu. Bazou Bengi Bengi Payo, je crois. Ou Balobi qui a Koufi. Est-ce que vous pouvez éclaircir cette information? Pour moi, il y a un peu na ebite bandaka ba biloko ba réseaux sociaux bima on dirait bato bakoma kolinga ka baliwa ya butu basepela na baliwa ya ninga te liwa ezaka nzambe nde muta bongisaka soki nzambe alobi lelo yo zokende alors toza rappelle ko na train tomati train muta muta kita na gar na ye lelo ya kiti na gar bo ya kiti na gar bo zomona donc bato baza swe muta beli donc koki ko bela te soki obeli kaka ba memi sango akufi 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 de koma ka bongo omuninga na madito kenda campus tana ro banito kiningale ma tanto uti 13e rue papa chino to kiningale ma abona ka abi madunga lima swe na kiba panzanga ka sango kena kufi uzumwa babilo ko ebangi saki tam suso ninga ke nebe kuna tam swe lo omuninga sama mais bon zumuna ke a partir ba tukoloba loba wana kopanza sango donc toke côté mususu donc yangone zaki to côté tout ça la ka eloko mo le mususu ke bolobi peta mete yo somi voiture mo boye
malgré Jackson a zaro tambo la nango tango zaki na bon moi ils avaient bien parce que météo sumbi le pang na gombe donc biloko bon onde ya onde to lobe laka mais le loso muta lobe loko ningo na wani hi bobando finga mais ce boga mutu moi maladie mu kekak akufi akufi totika eloko wana totika kolobaka biloko wana vraiment liwa eza eloko moko ya malamu te parce que kokabona eza passe tutika koloba biloko wana meteo aza maladi kaka ne mtu nyoso abelaka alors maladi soki singi ke ba memo pe hôpital amnene po batala ke maladi wana ezonga lisusu te esinga ke mtu ba memo hôpital amnene o ezaka mwa mtu pasi mwa malili fièvre to kenda le mtu na mwa dispensaire a quartier mais soko ki mwa pema obite pema mwa ete ou bien kosu kosu moko e koko salota msusu deux semaines au batin kosu kosu le kwesenga deux semaines na kinina ona luka pena na hôpital amnene ezaka nango mezate ke somu ta ke na hôpital amnene ezaka kapo bo bimisa sango mabeke akufi te mboka na msoto wana pasi soit que na ami hôpital amnene te parce que tous rappelle na bambongo te mais normalement il fallait que no mona ba médecin penza pour na banzoto na biso mais tout tala ba moyen moke moyo que no mona médecin ezete ya moni ba maladi pezo yé la biso et belé belé vani na nzoto vani na nzoto vani pour ya manque ya moyen possibilité ezate o tala na zaka na 10 dollars tama que no mona na munganga kuna na okoma na 10 dollars te tika na kende na dispensaire. Alors soki pasi mo ezalaki o esenga eke munganga ya munene hôpital ya munene mona consulter yo. Alors tango yo kende dispensaire. Pasi oni osani ezobota. Ah. Ya mona tango eye mwa makasi bobando bimisa sango ke. Mopanzi sango ya liwa bandeko to tika. Tuza na bolingo. Tuza bana ya Nzambe. Toza ba Congolais, toza ba na Nzambe, toza na bolingo na bandeko na biso. Na place ke boyo ki muninga za maladi, bo banda ba o ba sambela ka ba bandi ba prière po na ye. Ata o tso sambela ka te, vraiment, Nzamba o sepela mingi ke, o tiki mtu ana maboko na Nzambe, o lobi ata li loba moko ke, biki sa meteo. Nzambe biki sa meteo. Na kanisi, na place wana Nzambe pa o pambolo na libota na yo. Vraiment, maman la biso mandolina, parce que rimer on est circulé vraiment ma kasi. Banda a aussi à Beli, est-ce ok déjà qu'on rendre un peu visite tant que les kamobali na yo? Na kene kota la e parce que tant wa kota ki na e bagite. Na e komona kaka elo kwango wana ke akufi. Tiko na bandu zo bapel. Si on m'da benga ka nazo tu na ya nini? Na kanisi ya dadi di Kambala. Ngabe na kanisa ki bongo paske mouni pe dadi ya zaka monda bartiste eh, na zorape ba kondeleans ango epa ya bato ba ebinga. Mena mouna eke, ekomi eleki. Na bite nga mouna koma. Na kende ko tala ye, na mouni ye, ba minga nga bazo swanye ye, ba landela, bien. Oui, to solo li kitoko, to solo la bien, to solo li bien. Et ça, il y a un peu de temps, côté de l'hôpital. Il y a un peu de bon côté. Bah, on l'a dit, tout le monde sait que c'est qui paie. Alors, il faut pas l'aider là. Bah, il y a un peu de temps. Comme ça, il y a un peu de temps. Mais, il y a un peu de temps. Il y a un malade qui est pour bon mettre. Non. Mettre à sa vie. Beaucoup de temps, ma wati. N'est-ce que tu as un peu bana baza bana na bango ba kufeli papa la bango lobi bayo kasuzu papa leki na bango non kitoko te vraiment eza malamu te bo bonde la kasu ki muta za maladi bo singe la mutu ana lobiko. Merci maman Mado. Deuxième question na biso ezali boye maman Mado, relation inotikala na ngona famille ya papa na biso pauvre sans souci papa na ye maman na ye na bandeko na nyoso. Bon, on a des amis comme relation té. Bon, papa, maman bazali sur na bon moité. Mini mon bango pe manakimia. Ba semé ki nanga ndé mutuna tikala na bango. Tikala combien? Ba semé ki nanga baza mibali misatu. Basi 4. Alors, relation to za nango, bango baza batata ya bana nanga. Relation makasi penza ya ngona po. Banu jamais na ko changer bango papa.
jamais na rechange ata lelo na ke mokini mususu na ke soki wapi ba no ba tikala ra bana ya sans souci alors ba papa leki na bongeza ba meteo ba zet ba balandu ba tata mosi ba Chantal ba Lucia ba Beya ba Timba donc ba za bana na bango na koki jamais na change bana oyo soit ko changer kolo to ko changer tata wana penza e Simba te relation na biso yango wana parce que famille pona bota ki en plus ngaza ki makango sans société ngaza ki mwasi au sens ya balaki na mbongo oui ya balinga na mbongo donc ngaza ki ya bavantite siko ya ndenge wana ndenge ya zate siko na wanga na ki wana batata bana te wana fona zalandoki. Merci beaucoup batu nyoso balala mon na tie bazola na biso tozana ma mère na biso mando mandolina lelo toye ko zoye na ndako poto tuna ba éclaircissement na onyo soto elekaki onyo se zolo ba na rimer se ba réseaux sociaux ba bomi meteo tant qu'il y a za vraiment wana azali le ki mobile ne propre a pesi ba précision to yoki ke akufite aza mais aza malade na Saint Joseph. Ça fait combien de temps papa biso sans society ka biso? En tout cas, 10 ans en juin, on est toujours qu'un des boys. Bah ça non, parce qu'en bas, on a joué encore que ça, 11 ans, mais 10 ans déjà. C'est bah 10 ans. Bah Babilo, tout le monde a ka, bah promesse signée sur le papier, sur ça, sur sa koufaka. Oh, maman Olive a prometté ka yo. Bah réalisa mon corps, tout mi balé, tout mi ça, tout pour mukili, tout est lingé yé baké. Yo, ah on dégage dans la bandale là, bah lobi que, nda kouza ya, oh maman Olive a pesa yo. Précision peut tout nettoyer bah ah ouais aux andas aux eaux louées tout maman Olive a prometté bah aux tonga kati lelo tout le monde sous sa na promesse wana tout ça devant caméra maman Olive aux autres talabisio na télévision en tout cas pour na koloba sembo maman Olive à la kanga et le côté pour na koloba sembo maman batalaka et le côté maman Olive a écouté la langa ndenge asala raka na mutu nyoso ke na kufeli aye to kabula mawa alors mawa mama Olive rapa kabula nanga bata mukili bazama bebo fi mama yaka mercredi ayaka dimanche pardon mercredi baye ba kote linga boye penda vola main en main bazwaka mbongo oh mama Olive pesa ngambo mama Olive pesa ngize pona so manda kote mais na kokoye ko démarrer na ngona commerce pe commerce ya malamu. Mais le coup là-bas, Zouaka, la tika la rama beaucoup pamba. Ah, on a bandal, le monde était lemba, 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 lemba. Sur le pont, on a reçu beaucoup de lemba parce que. Na messeni na lemba makasi. Donc, oh, tiko tambola, tambola, boykaka, ki locataire. Naza locataire. Na yena nga ko foute la, nazo foute la. Naza le pont, on a gâté. Nous avons sommé le pont, on a gâté. Message ni le coco pour ça, c'est pas maman ou livre parce que vous avez moto, vous avez femme. Otikala na bana ibele ya papa sans souci et puis bazo tanga bazo lia donc ba difficulté ça vraiment moi mingi pour que nini mama Denise tu sais que des otala yo mama Olive ndenga sunga rapé ba to otala yo elo ni ko lié bisabango tant que yo pe mobile na salam salama kasi mingi pour en limiter ba droit ya mobile no zwa kan bon elo no bakaka Nzamba pambo la maman Olive vraiment na oya zo sala Nzambe vraiment atiaké le boko parce que na mona té maman ya motema ya bongo en plus maman Olive pe ayebité eloko oyo eleka ndenge ba côté langa bazoka mbongo o ya pesa kanga oui bango kutu bayaki babi maman pe so maman Olive pe so $100,000 OK isaki $100,000 té wana uzano na lemba na ndako na botango na ndako papa kufa katika kayo. Oui, nazaki wana po mama Olive taila kanga wana. Mama Olive ba na stade ako kakita ya kotanga na ndako. Tuzaki ba locataire. Tuzaki ba locataire. Alors mercredi ba ye ba botoli ba zui na ba ngombo ngongo na ko sa na mzulu lelo. Commerce wana pe ko ko bota pe sunginga pe na sali makambo ibele. Yango wana na ba ka mama na vraiment na motema za na ngo. Nzambe abosa na kaiti na libota naye ona olobaka yangwana soki ayoka na yebite me na ndimite koma yango message sikone zoko soki ayoka te en tout cas eza bongo me na singa kana nzamba pambola ina onyo zwa sala lelo mubai na nga
kunda mana esika ya malam na sina simetia ya bien ya mbongo ebele ope libote kukwe kukwa kusala te merci mama Denise pe ya za mama na bisho ya esika nzambe kaa iba kupambola musala na mobali na evre manzamba ton sa sagesse kati na bango basala ya mingi pepo mukile sepela nzambe kaka nda mona bango merci bien batunyo sobalandi message ya mama na biso mado akoki awe ya lobby pona makambo nyoso elekela kai mama Olive ayebakate mama grande première dame à l'époque ayebakate ke mbongo ya bisunga kama mama mado pona akoko demarre tamwa ba sima ba commerce ba kosomba tamwa biloko msusu ba kotela kai na sima liwa papa na biso sans souci nde ba kotela kai ezaki na nini ni Zekara na na 2009 amoti sans ça kufaki parce que sans ça kufina jointe tant ba kundi mercredi mercredi ezalaka le 7 mercredi mon boya ezaka le 7 juillet maman yiko ya dimanche nango le mercredi ayé dimanche nango mercredi nde ba yoko sala eloko na alors elo mo pena na bosa moni tant na longwe wana na ki ufutela na salongo na futela na salongo kota beti Oyebi ke tangu na 2011 tangu we probanga ikandati sama ki oyo ancien président alikaki nazo pe menace nazo menace makasi baye ba chamba pine na porte lopango abatu na kufutela pe kaka batumba ba bapanzanga ku television naza kabili se bilo moko ya bongo me oke ngai salaki na ngoka kapona za mwasi artiste baye ko tala ngandi ko tala me vraiment nazo ki mama kambe bele Non, pas mauvais souvenir vraiment mingi. Vraiment, ils ont participé mawan à biso ba congolais motema ma beboy na veve ya batu papa na biso sans souci ati ka biso salam salam mingi lelo tozo tala. Est-ce que ba droit ya papa na biso sans souci ozwa kata elo ko mungwa lumulume ya po na mono za na charge ndako ba tu fofuta oza donc ils ont moi pas mingi mama. Na vie auto za na mona social auto na mikolo pas ces ama kasi. Moi droit ya papa na biso ba biloko na po eleka na ngoti lelo ba tupe na ba internet e koma na ngo izo le kanango est-ce que moi droit mukeozo akapona papa en tout cas droit na auto zora awa na mboko e ko futa ndako te e ko futa ndako te e za muke makasi za muke makasi mo le sungi pe na zo muke na group sans souci so ke antenne a futi ba pesinga a ene Aye nango na mayele na ngawe bipete ya tango pia nango na mbongo te. Tuza pe bele mwa mke mke na oe pende ngele msusu pende zambi kana na mayele nende nga pisa nga mayele kuluka luka mke mke. Na sangisi na futi nda kwa batu paske kuza la 10 ans lokater mobala zate. Eza blag te. Alo na za mwasi makasi mwasi mayele ndo muna na sabi loko nyoso tuwana na zo sangisa pena nzambe longo. Merci beaucoup mama. Eloko moko tokoyo koloba pe pona artiste baza kokufa ndenge Dadi Dikambala pe asona mauti uti kabiso eloko ne koloba pona artiste pour liweza na mon ndre yel kota artiste mwa mingi tant que yo mwasi ya artiste amunene liwa dadi esali yo ndenge ni vraiment esali nga pasi esali pasi parce que tokenda kotala dadi tuzaka na association moko ya ba veve peza part na basa bartiste nga na zalaka kaka na bango tilelo o mibali bazana bo moyi nga na zalaka na bango lokwa na za mukolo na zaka na basa bartiste comédien vraiment tuzalaka elongo tukindaka na basa bartiste comédien na compte ka ni na biso nde tusangana ka na ni na biso nde tusangana tukindaka ko rendre dadi visite Mais tu vois na biso ko lobango to publier yango na muke na biso to tala ki to lobi ata ma ya pamba dadia somba to sala ki geste wana mais pasi ko sana kuma ko benga dadi chaque jour na benga ka boni ndenge nini ulali ndenge ula muki ndenge nini to zo sura na dadi na ndi mete ki dadi a kokufa parce que dadi azwa ki lisungi ya mama Olive azaki négliger te mbongo ezanga ki te mais Mais on te le baka, liwa souke lobi e ye ye kaka. Et l'homme sou te le bate, te le baka, anza me merci. Mais pas si kota la, bebe ya 7 mwa nan anza na maboko. Zize atike na bebe 7 mwa na bana ana nyoso. Oui, mwa sa dadi. Atike na anza bana 5 nan wana. Atike na 7, nenga zana 7. Oyo ya, kuta ki mi bale na oya boti 5. Alo bebe 7 mwa. Donc kota la bebe wana nanu.
passe. Et ça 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 passe. Dadi ça passe. Et ça passe. Et ça passe. Et ça passe. Et bien. Passe. Et ça passe. Respect. Ça passe. Et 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 ça passe. Na na comédie moko oyo ke azo peso respect mbote na respect a solution na respect en tout cas faut se pela na ekaka yango na vraiment cela nga passe. Merci beaucoup maman, ko pe sa numéro na yo ya téléphone pour batunyo so ba bazolandi yo et puis maman Olive alandi maman Denise bazolanda yo même so ba ko ko bonga yo pour ba ya pe ko kuta na yo to pour le mois lisungé ko za na bato a motema malamu. Bon, avant la pesa numéro nangana ningana loba pe boy. Omoni toza ba veva ba artiste. Tang ba sunga ka ba artiste so ba kufi ba sungi. Ba zonga ka pe sima ba eko zonga lisusu sima po ba landela ka pe ah veva wana mobala kufa ki atikala ndenge nini azana position nini. Eloko wana vraiment fo ba sala kango. Ba bosa na biso ba veva te toza ebele. Tam sou bo mona nga boye na nzoto boye me musu pe bo mona na nzoto neti ngate vraiment eza passe la difficulté zali me eza ka makambo kati eza vraiment makambo kati ya lobara boye eza te me muto nzamba keli azana makanisi ayebi akulubike te fona sala boye pona ba vevwana vraiment na zolo ba vevnyo en général ba passe zali bo tambulaka boyeba alors pona lobake mutu boy sala boy makanisa mutu zaka ya nzambe zaka ya mutu mokilite vraiment mutu ye moko nzamba tuti mote manaye banini ngana ko ko sala pona mwana songolo na ko sala pona tata songolo na kamadi songolo na ndiko songolo numero nangeza plus 243 85 36 53 55 plus 243 85 36 53 55. Nalinga bino mingi bino nyoso nebike ya mukili mubimba ndenge bolanda be mission ya mwana nanga oya za mwana nga bana hoto bokoli lelo peta unosa mission na esengo mingi munike mama soki abokola e malamu esengo nde yango vraiment nalingi bino mingi bambute na bino nyoso bambute na mabuta na bino nzambi kaka aye bana kusala po asunga biso tokende liboso. Merci mingi. Merci beaucoup Zaki bongo maman Mado Mandolina veve ya papa Mso sans souci le qui ya papa Mso grand artiste papa Mso Madilou system tu ya qui ko rendre visite dans ndako pour na onyo se ko le bongo donc c'est faux ya archifo papa météo a envie boutique abari mer wana boutique bikoma koma avant ya ko publier information faut contacter famille na bango ko yebaka sous ces informations ya bien faut ko traiter information. Merci beaucoup na batunyoso balandi biso na monde entier. Jesala ki bongo bofi bo 5 sel plaisir na batunyoso balanda biso partout na monde. To ya ki lelo ko rendre mama na biso visite. Komo to lingana ya mama Jenny bo 5 na papa Sidney Langa. Merci, on est là, on est toujours ensemble. Ya emisa sa na États-Unis comptable d'État na nous bo 5 na Washington. Double porte-monnaie magique. Merci, on est là, on est ensemble. Y a pas de souci. Tous à la malamo, boutique à la paix malamo, partout, Bozali. Merci beaucoup. Merci beaucoup, mon ami Alain Madilou. Ciao. Message Jean Katia, bon voici. Et mon ouf,
vivant, et c'est serment. Je dis que ça y est la patronne, il y a pas de sang qui est là. Il y a pas de sang qui est là. Il y a pas de sang qui est là.